Suki ya moto petelemaka nga na butu lelo e. Banzanga ye ata na foto, Bijou Mabunga ye ata na foto. O papa, bakoki te babebisa relation, bakoki te babebisa. Banzanga ye ata na foto, babarbe ata na foto. Soma balinga genre misiki boye, bazali oyo balinga yango, alingaka ne rap, alingaka ne boye. Et puis voilà, yo soki osala eloko moko boye, alors ko sous-estime te musique oyo bayebela ofalo. Bandaka nde bamarché Dixon, babanda bongo, babanda mbala moko na banani, balexis légal, et puis voilà. Alors Marc House, nous allons chuter pratiquement parce que tozalaki tosula mwa mingi. Qu'est-ce qui se passe dans Jet Set? Babengaka papa Brandi Kisasa. Totelema, totelema, tobina kasi. O yengo, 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 bombani ya saso, bato na balo, yengo, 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 yeye mama yoyo yoyo yengo, la mignonne ya Fally, yengo, yengo, la mignonne ya Fally, yengo, yengo, simba ali ya Fally, ya Fally o yengo, benda alezala lokola mama azonokisaka mvula na nzoto yaya, sala lokola nzele oya kodelisaka mama ntango nyonso. Mama lelilele o mama lelele, mama wowowowo, mama lelele. Koloba musique yo oyo nini? Mvula ezosala érosion, mvula tala nini ezosala ale na bageta pesa na base bati na solo nanga koloke. Voilà, merci beaucoup à tous ces téléspectateurs qui nous font confiance. Très très bel album Caligula de Karmapa. Vous pouvez toujours vous en procurer, consommer cela. Et hier, j'ai vu dans le hit sur 30 chansons, hein, hit 30, j'ai vu que la chanson était quatrième. Ça se comporte très bien et félicitations à l'artiste que nous attendons aussi dans HD Elengi. Hein, vraiment, vous avez l'émission au milieu du village. Sur ce plateau, oui, j'annonce que l'artiste Déplique avec ses artistes musiciens se trouve déjà derrière nos murs. Mais bien avant cela, nous vous avons aussi annoncé un autre invité, c'est Marc House, qui est la voix autorisée de l'artiste Ferre Gola, le Jet Set. Et ben, Marc House a allé, c'est que Soda aye et puis elle voit leader ye moraye pour y aller jamais sans autorisation. Bonjour. Bonjour. Bonne fête à Pâques. Merci pareillement. Moi, mikolo ebele, hein. Mikolo ebele mpo na ngai na kati ya biso. Moni toya bato moko so tosali makambo, tozonga na kati ya libolo. Biso toza lokola bato bathéoriste mwa ya musique keno tobundaki mpo ebota lelo ndenge tolingaki ezala boye. Jésus de Nuance, patron nanga Ferre Gola, alingaki lelo musique ezala boye. Musique ekomi motu tout soki asala eloko ya bien, bato bafungoli litoi. Ntango olobi bato basala eloko ya bien, mamonakendeka na bafere. Ezalaki koma système oyo ya bandimi, motu so aza bato opekisa bato bosomba seda motu te. Nayebi so ekomi sikoyo kopasola bato mitutu matoi, bato bakomi koyoka motu soki asala eloko ya bien elongo bafanatikaki ngandi, bosomba boye te, bosala boye te. Lelo échange donc le padre aza lokola Emery Lumumba ya ndule oyo basali indépendance mpena. Omonaki non, musique ekoma libérale, motu tout soki asali ce belles œuvres, bato bazoprêter oreille. Et entre autres d'ailleurs, puisque olobi yango, tomonaki dernière prestation na bino, très belle prestation na Showbuzz. Omonaki président Ferre Gola amatisi jeune frère na ye Déplique Pomba. Eza kaka na même idée? Même idée yango wana, concept tolingaki yango wana. Mingi babangaka sikoyo, amoni ke non, ngai sa mobulu, nazobanga petit moko aya koyemba boye, aya kofinika nga vunga. Donc boya bavérité moko ngai nalobaka nga nafingi motu, nafingaka motu te. Donc motu ntango ayeba aza na kunga na ye, donc akobanga invité te. Ntango invité azo koya, ayebi ke soki ayeba. Puis voilà, nasepelaki na présence ya Pomba. Puis voilà, na disque ne kitoko, banzembo kitoko, elaki bien. Alaka ye Pomba Nuance akute na Jésus de Nuance. Donc ya biloko moko ntango mosu télécharge ba mégabyte ya Nuance, oyeba ndenge. Voilà, bon dimanche à tout le monde qui nous suit en ce moment. Merci encore une fois de plus. Na soutien promis déjà. Il y a leader, il y a presse Sam Pengomey, grand frère propre. Merci pour notre soutien. Merci aussi na Miracle. Il y a Maurice Gigandou, Ndingo Salara Marketing, Cordon, Papi Mandek et place Ali. Bon dimanche, Nayo. Il y a quelque peu Marc House Bourane koboya Music World elaka te, album World elaka te, mais Marc House toyoki bino bosala mpe work et puis World yango eza, on dirait, kombo ya album box. Ouais, mosala boîte noire. Sikoyo World ekomi box. Bon, idée wana, biloko ozoyoka eza ya 2014. Toye constate que no baprojet mingi, Jésus de nuance nango le padre, ezalaka bato badevanse yango boye, bayibaka baidée yango. Mo tour oyo tobokoloba makambo oyo tokosala lobi, ozo comprendre, banzembo ozoyoka wana eza banzembo ya 2014. Donc le padre asala lobi nango kala. Aloba mpenza ke te. Oyo eza soki deux ou troisième fois bayiba World. D'ailleurs eyalaka te, bato batisaka yo musique World te. Musique nyonso eza musique. Façon yo kopropulse yango, otindika yango ti na baextrémité, makambo ekende yango wana nde ointernationalise makambo. O musique World eyalaka te. Mpo ngai kutu opesa mpona détour, yo nde directeur artistique. Mais oui. Yango nalingaki opesa biso, explique biso différence nini tozosala na musique World wana na musique. Eza virus ya bato moko na Kisasa, baza na top niveau ya complexe d'infériorité ya bamusique ya libanda, ozo comprendre. Baabandonne même propre musique na bango mpo babetaka lokola bato. Ntango balobaka tosala échange culturel, oprésente loni babata o asala oya manzanza nango, tosela biso mo o moso babimisi moto aja na musique wana, omitala nga na omitisa na place nini. Donc la musique eza lokola moto ake restaurant, soki okolia steak, soki obeta frite, osala nini, etali yo. Moto mosusu akotaka, aye na édition mpo asomba, asepela nini na salsa, akosomba salsa. Motu asepela na rumba, akosomba rumba. Yo so omikomisi chauve souris, yo moko nkota bambwa, yo moko nkota. C'est bizarre ça. Problème eza te kosala musique wana, je n'en disconviens pas. Problème eza sikoyo tokokesa musique wana, musique ya barumba ya balokale, eloko bavie rochero babete nango ba une semaine olembe. So contenu ya box eza nini? Eza kaka bagenre ya zonga nsima, tala nsima, zonga moto, ou bien rythmique? Wana ozopousse nga mpo bayiba lisusu, mpo oyo eza troisième fois. Président na biso, omoni générique tosala ya 4 minutes oyo Blaise Créateur basala bamakambo wana. Donc nayebi so c'était prévu, président na nga aza wengeman, donc c'est-à-dire que mwana wenge, topréparaka générique moko, tokobetaka bacri ya wenge ya kala. Mais omona bato mosusu babeta bawenge te, babina, bakitisela ya mata. Totuni yango, nana apesi yo visa ya obina biloko ya wenge? Yo beta kuna te, ozo comprendre. Ya babiloko yango moni tokomi koboya koya koloba na tele mingi. Question tuni eza très bonne question, mais na éviter mpo na stratégie. Stratégie, donc nabombi yango, ozo comprendre. Musique wana balobaka, biso tominimisaki musique te, tominimisaki musique te. Musique nyonso ya musique. Donc eza na bato bakonsoma, balinga genre ya musique boye, bazali oyo balinga yango, alingaka ne rap, alingaka ne boye. Puis voilà, yo soki esala eloko moko boye, alors ko sous-estime te musique oyo bayebela ofalo bandaka nde bamarché Dixon, babanda bongo, babanda mbala moko na banani, balexis légal, et puis voilà. Alors Mark House, nous allons chuter pratiquement parce que tozalaki tosula mwa mingi. Qu'est-ce qui se passe dans Jet Set? Apparemment basuspension moko euti kolandana, bamisie bakomi indiscipliné, bato mosusu bakei lisusu to ndenge nini? Te, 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 bato bakei te, mais biso torevokaka. Toza lokola baekole catholique ya kala, kino okozala wa mayele, mais conduite so eza médiocre, ozala chasse na école. Donc biso toza na structure wana, toza na bato oyo baza na une tête bien faite, oyo bazotosa mibeko ya orchestre, po c'est une grande entreprise et oyo eza na barèglement d'ordre intérieur. Donc biso tuni omona toyaka kolanda bakazako ya Versace te, na sa mibeko. So na mateli yango, kazako ekobunga, ozo comprendre. Donc kaka motu so omoni azwi contre état, saki atambola likolo ya mibeko. Biso toza na biso calme avec Jésus de nuance, album ezoki kitoko. Échappé aza? Qu'est-ce que j'avais dit? Échappé azali moi makasi, ye yako alai na ye. Auti suspension. Na soir obima, auti suspension te, yo ndenge olinga olukela moi mwabi. Voilà, merci beaucoup, c'était un réel plaisir de vous avoir sur ce plateau. Ouais. Un programme que nous nde toza boye, toclôturer mois de la femme les 30, tobetaki na hôtel Venus. Sikoyo ndenge eza boye, tozopréparer voyage. Donc le 11 tokobeta na Kenya, na Nairobi. Yango bato tu baolandanga à travers Nairobi, kota bavie José Kabeya, Blanchard Londole quoi, hein, les patrons Français Louya. Donc tozo ya général def de forme, tout le monde a vu na nga na yebi na Paris, mais atikela nga clé ya palais mpona benda bakazaka boye, ye mpena. Donc vie mpena, donc ya katimini tozo koya wana. Après soki tosilisi wana, tokozonga Kisasa mbangu mpona kosilisa clip ya nzembo na nga Fautif. Lelo naza mpena na 87 000 vues sans clip audio ya pamba bati. Donc plaisir à trop na patron na nga Jésus de nuance. Bato tu bayeba biso, barépétition na biso ekomi chaque mardi na jeudi, vendredi eza lisuti. Donc tokomi mardi, jeudi. Jeudi na place Inde 3, baya bacontinue koconsommer disque na bango. Qu'est-ce que j'avais dit? Mpo maloba ya na kati ya nzembo ngo, le padre alonga na kati, ndeko azopumbwa likolo, chasseur abeti masasi na eliki ya kolesa libumu nde na famille na ye, mais abosa mpe ndeke wana atiki banouveau nde na zala. Donc ozo comprendre, ennemi ya taureau ya la couleur rouge, mais ye moko makila ne la couleur nini? Sikoyo na nzembo moko eza wana. Merci. Suka, nzembo moko eza wana ya Nokolondo Michuri, le padre azoloba: Adamu azalaki koko sage, ayebaki soki abwakisi Eva, Satan kokamata orécupérer ye. C'est-à-dire Eve moto agafaka na kati ya jardin, ntango bapesi ye mbuma, alie mbala moko kaka, po ete Adamu ayebi ke no momi agafe, akotika mpe akende na ye. Ye atika no ozala na Nzambe, mais atali, ah, Satan babengana ye kala, oyo récupéré nga momi mpe nga mbuma. Babengana. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était bien vraiment les Venanga Makila azotala bambote trop, Pedro Pembele azotala bambote trop, France Suarez bambote ya trop, Hélène Force bazotala nga bato tout. Merci beaucoup. Merci beaucoup Mark House, puisque Mark House vient de passer, donc il faut penser à Jimmy Kolesha. Parce que ce Jimmy Kolesha, le patron de l'unité. Voilà, bon train, nous sommes en train de poursuivre cette émission HD Elengi consacrée comme cela à l'actualité musicale. Cet artiste fait parler de lui. Il est déjà venu sur ce plateau il y a de cela un mois. Il revient parce qu'il continue à faire parler de lui. Il s'agit de Déplique Pomba Nuance. Déplique Pomba Nuance. Ouais. Bonne fête de Pâques. Merci beaucoup, pareillement. Ah, merci beaucoup. Mais Déplique, on dirait single au Bundesliga au nayebi te. Championnat en Allemagne ya makasi tina niveau te. Bon, biso tolobaki ke toza na biso à l'aise, toza na biso calme. Toza bachampion te, mais toza na facilité obangisa bachampion. Lelo bapreuve yango oyo ezomonana quoi. Donc toza bachampion te, mais tokobangisa bachampion. Ouais. Bundesliga avec un titre générique Kabongo. Titre polémique ya kosakana te. Tokasi kutu ke yo mosusu mwa mandat d'amener ekoya, mais mandat d'amener ye te. Ndeni Kabongo à comprendre, parce qu'apparemment ezalaki message destiné na moto. Voilà, ezalaki message, mon message ekomi, hein. Bon, bato bazopotana potana no na barumba yango. Bon, tozotala nanu, totala nano kote bazokenda nde eloba. Bato bapotana barumba ezo ndeni yo rape na barumba te? Bato bapotana sikoyo, bakomi omekola rumba, ale babungi identité, identité ebungi. Donc yango sikoyo tolobi tolingi kaka tocorriger bana, tonyonga bango mwa matoi, parce que tolobi kobeta na baffle eza synonyme ya koleka Jean Goubal na miziki te. Parce que so olandeli bien vie na biso, Jean Goubal abetaka na babar na biso te, mais kokosama te ndenge obetaka na babar no asita no osala erreur, Jean Goubal azoyemba yo mpo ya oyemba keba. Déplique Pomba Nuance, Pomba Nuance, puisque ozobeta lisolo ya qualité ya musique, kondimama epa mokolo lokola Yesu ya Nuance eza blague te. Eza blague. Toyembaka na plateau, obengaka papa, oh, papa, le prénom de Ferré, c'est Papa Hervé. Papa Hervé. Obeta lisolo ya Papa Hervé. Après bu un tato surtout ka boye Isaac Maye na podium azo animé, namona Isaac abengi nani, oh, Déplique aza pe awa. Déplique amati lisolo ya yo na En tout cas nakendaki, ezalaki na nosala surprise pa vie, aye pa ndima ete ke na koya, ayeba ye pe te. Nasali surprise pa vie, nakomi, omoni ke ntango mati likolo ya podium, vie ayambi yo na esengo, ezolakisa ke miziki oyo tosalaka oyo bakolo mpe bayokaka. Apesanga toli depuis avant nabimisa ouverture ti to akokóma na bakabongo. Donc baza parmi bavieux oyo abwaka, amonaki déjà, azalaki deya na vision ke petit oyo nde bato bazonéglige ye, akosala makambo bien na mboka lelo oyo. Mais est-ce que pour l'information, est-ce que oyebi kozalaki seul artiste te alaki na kati ya salle wana? Ouais. Je te dis, bon, ngai na okota na ngai na makambo ya sentiment ya Ferre Gola te, pourquoi est-ce que bamisu bamatai te, mais je t'apprends, masa moko ya génération na yo mpe alaki wana, mais amata likolo ya podium wana te. C'est vrai. Ouais. Gloire à Dieu, aloka nga na mataki. Est ce que okosala siko plaisir alors na bafanatique ya Jet Set, lokola guitare eyali, osala bango plaisir na eloko moko ya Jet Set ya Ferre Gola? Esengo na kozala nango nayebi te ndenge okolalela nga na butu ya lelo, soki ya moto petelemaka nga na butu ya lelo ye. Sengo na kozala nango nayebi te ndenge okolalela nga na butu ya lelo, soki ya moto petelemaka nga na butu ya lelo ye. Mbanzanga ya ata na foto, Bijou mabunga ya ata na foto. Oh papa, bakoki te babebisa relation, bakoki te babebisa. Banzanga ya ata na foto, babarbe ata na foto, bakoki te babomanga ye. Merci beaucoup. Oui, mesdames et messieurs, nous recevons pour votre plaisir l'artiste musicien Deplick Pomba ya Nuance. Et j'ose croire que tour dédié parti au Nyon surtout na petit frère nanga, master nanga, ndeko nanga ya chaque jour, tolalaka, tolamukaka na ye. Ye oncle ya bana na ngai. Gelor Kanza, le Japonais de plus succès de Bandal. Soki na bina beta machine na 2008 na date ya lelo, nasalaka accident moko nga na volant, Gelor Kanza pembeni, mais ezalaka mokolo anniversaire na ye. Ezalaka tokokende émission feti feti, baluki mwa mawa mwa nini, tobombama kutu mpo balobi oyo Joe alinga lia Gelor Kanza. Tala lelo oyo tozalaka na Gelor Kanza azofeta anniversaire na ye. Heureux anniversaire à toi, Gelor Kanza, le Japonais de plus suspect. Je dédie aussi cette émission na yaya moko ya boboto, grand frère moko ya bien, l'architecte intelligent Simeon Mosindondo. Merci pour le bienfait. C'est-à-dire dimanche, Deplick, de monsieur Siliga Aboy. L'architecte intelligent Abi, Boelanga Joe. Ake na palais maintenant. C'est-à-dire la suki voilà. La bitoye bakaite. Deux fois te. Alors, depuis qu'est-ce que coach Abiso pour toi la pousse aller au Toyoka yo? En tout cas, nauti kolamuka mamo yango eza automatique, voix eza telefone azela te rien. Sikoyo nazo remercier le PDG Chabani Record dans deux fois te. Vi alobi ye moto asimbi charge ya Deplick, sikoyo abina lela lisusu te, abina lela lisusu te, management nyonso ekoma vie. Sikoyo vi alobi il faut aide nga nasala album moko oyo ekomatisa nga grâce à baouverture oyo touti osala baalbum na biso, esalaki bavie bayoka miziki ya bien. Yango lelo na permission na yo naopesa vie vision, naopesa vision ya makambo ekoya mpo ngai eza bongo ayokaka eloko. C'est en exclusivité, mesdames et messieurs, c'est en exclusivité aussi pour souhaiter un bon anniversaire à Lesline, la patronne de Cape Town, en train de nous suivre maintenant, la sœur de Nadia Kabea. Oyo eza biloko ya 2019 avec le PDG Chabani Record, moto asimbi baaffaire. Sikoyo amour eza entreprise oyo ezanga retraite, yokotisi susi na motema lokola mayebe obotaka sans graine mpe elonamaka te. O ngai ye bebe nanga, o ngai ye chéri nanga, amour eza entreprise oyo ezanga retraite, yokotisi susi na motema lokola mayebe ebotaka sans graine mpe elonamaka te. O ngai ye bebe na. C'est-à-dire awa na kati ya rumbo eza mobali azobondela mwasi na guitare to na fai na guitare na nazoyebisa mare pena nayebisa penako yo nde chéri nanga, yo nde bebe, yo nde bebe nanga ye, yo nde chéri ye, yo nde chéri nanga ye, yo nde bebe Chabani Record, papa ye, yo nde bebe nanga ye. Oka amour eza entreprise oyo ezanga retraite, yokotisi susi na motema lokola mayele ebotaka sans graine mpe emonanaka te. O ngai ye chéri nanga, yoka bien lisusu, yoka bien. O ngai ye chéri nanga, nabondela chéri, yo nde chéri nanga, yo nde bebe, yo nde bebe nanga, yo nde chéri, yo nde chéri nanga. En tout cas babio eza biloko ezoya, nabondela mwasi na guitare. Wanga so nalobi Blandine Bweto, Niki ya Tundue, Anita Tie. Oh, non. Non, mais c'est ça l'ambiance qui se passe sur ce plateau. Mesdames et messieurs, il s'agit bel et bien de Pomba Deplick, Pomba ya nuance. Nuance yango. Mais tobondela bamama na kita. Tobondela mama na kita. Parce que tongo eza 2019, ozobanga te que boro eyibama. Bon te. Est-ce que ndenge yo balandako trop, balandako vraiment trop. Ndenge tobeti boye na kati ya net, déjà toza de en direct, nayebi ke bato tout heure baolanda po akoyiba natali ye po émission oyo elandamaka ya baémission ya kilikili te. Parolier na yo nani? Moto apesi nango aka na Lwanda, me nabombi kombo taka euti Lwanda, ye abeti mpena miziki na bi te. Début nango so olandi, ebanda sikoyo lokwa arkeli wana. Sikoyo todévoile ata topesi bino kaka suka so olingo oya, est ce que ki arkeli wana oya nango? Donc makambo ya mabe. Soki nayoki yo, ntango ozobeta lisolo ya, obeta lisolo ya outi ndako, oyembala moko eza automatique, c'est-à-dire eza voix te, obandi koluka. Pomba nuance, ntango yo olingaka osala perfection, olingaka oyemba lokola nani dans l'avenir, ou bien olingaka obongisa voix na yo ezala peu près lokola nani? Nalingaka bamusicien oyo bayembaka bien, oyo bamoni moto lokola Ferre, Chair de Poule, le Padre. Ozomona ke soki azoyemba, ngai alinga bamisio bakanisaka ondima ete kakosala makambo makanisi, makambo yango ekomi. So ozwi lokola masa nanga ndeti Fabregas, okokaki akanisaka ntango azokanisa ye na masa na biso moko na ti lelo Mirage. Regrettaki vraiment ti lelo ye pene fale aza na indusa. Ce matin oleli, nayoki phone eleli, nameki nayamba appel anonyme, numéro masqué, Angélique Douce Léole. En tout cas yaya wana nayebi ye fale azala na makambo oyo. Ozwi bavieux na biso baFally Ipupa, ozo comprendre ke bavieux, ozwi bavieux na biso baFally Ipupa, bavieux bakanisi. Yo tanga mpe komona ye. Akanisi te. Nga nalobi, amoni nga naka complexe te, na complexe te, naza motu nalobaka vérité. Nalobi nalinga bato bakanisaka, moke bato baokanisa, moto aokanisa. Akanisi eloko moko. Akanisa eloko moko, yo bande kos'attendre nango te ke koya lokwa Deplick. Nakanisa makambo bato omoi te lelo mpe yo nde chéri na nga pererere, yo nde bébé pere. Est-ce moto akobondela mwasi na kita? Siko naobi ndenge kita oyo kaka ekobongola mwasi nanga makanisi, akozala pa lala zoka kita pererere, esali mwa bien na. So na bato nyonso yo otangi, Fally aza mwa très proche na yo, hein? Na mawa, na mélancolie, na koyemba. Moni eza ndenge bato balobelaka, mais soki olandeli bien, moto ayebi ndule, so tie mpena devoir wana okamnaki bacouche ya différent, tokoza mode moko. Na kobanda na yo ya musique, obanda na musique moko teke botutana quelque part? En tout cas soki nga naloba vérité, omoni nde ya biso tout toyebi ndenge tokolela na bafamille na mpe na bamasa na ya mpe na bayaya. Nga na mwana nakoli, nabotami na Kasavubu, mais nakoli na Masina, nakoli na Masina. Bana Masina bayebi nga na muta kilote. Mogondo maintenant so nasimbeli mambo ya bana, nasi bana Bandal baomona enroulé, natia bi enroulé na nini na terrain Allemagne, batunga ma depuis waki osali na makambo ya miziki. Donc nga pene ezalaki bale makambo oyo ya bamiziki oyo eza makambo ya sang ya famille biso, kobanda papa, bandeko na nga tu bayembaka. Sikoyo ntango nanoke na mambo ya bale na banda koanimer mpe trop, nga miziki nakutana nango mpona mayele eza déjà, eza na makila, grâce à vieux na nga Labyrinthe Enzo, azalaka parolier ya vieux na biso de Rambo. Ye nde moto akotisa ngai sikoyo endusa ya miziki, mais tellement naza trop rapide, ezalaki mpe na makila yango. Destin elobai ke sikoyo fo naza musicien. Sikoyo basérie wana nazalaka moto ya église, na nayemba na akumisama mpona bolingo na yo Yesu, yo ndimaki kufa mpo te nga na bika bomoi na Nzambe, yango eleki nyonso na motema na ngai, Kolo Yesu yaya. Après ye kochanger. Après na ye ya il parle aujourd'hui de toi, de ce qui notre foi, il résonne encore dans mon cœur. Au Seigneur ressuscité, je dépose ma vie à tes pieds. C'est le prix de ma liberté, de rayonner comme un soleil dans ce monde de ténèbres. Les aveugles voyaient les jours, les voix te louer en chantant. Il parle aujourd'hui de toi, de ce qui notre. Ocomprendre déjà, nazalaki moto nanolingalinga déjà, parce que moni biso tosala bablague. Bato babeta musique religieux baza mabe koleka biso. Bato ya loyengo toyaka kaka, otie mandefu ebele, otie kiti, ofandi, tala bato wana. Donc okemba nde. Bato baraza, nayekola nde kuna nde trop. Bana Le Rocher bayebi to balakisanga piano, zino koyemba na piano ke note yango fosala boye. Voilà, nayekola. Donc, comme pour dire, bref, différence ezalaka nango entre yo na Fally, différence eza pene ya makasi. On nous suit de partout, c'est aussi l'anniversaire de coïncidence et de coïncidence. Oyebi ke anniversaire ya Madame Francine Chabani. Wow. Voilà. En tout cas, maman. C'est-à-dire que c'est-à-dire molongani, il y a le très spécial président Gabriel Chabani Record. Mais nayebi te soki na mélodie. Nayebi te soki na mélodie ezala c'est ça la fête, ezala rumba nini te, rumba hymne national. Voilà, ça c'est pour le plaisir de ma Francine molongani ya président Gabriel Chabani Record. Mama Franci amoni makambo, zongelanga mama, mama ya kotala ye. Mama nanga Franci. Mama ya kotala ye. Zongelanga mama. Mama ya kotala ye. Mama na biso Franci. Mama ya kotala ye. Amoni makambo. Nano namona te. Mama amona makambo. Nano namona te. Mama botama elamwe. Nano namona te. Mama fête kitoko. Nano namona te. Mama nanga Franci. Mama ya kotala ye. Mama na biso bomoto. Mama ya kotala ye. Mama na biso kitoko. Mama ya kotala ye. Mama fête kitoko, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi. Anniversaire. Mamene kitoko. Joyeux anniversaire. Omona ndelele moto alela mpona yo, omona ndelele Deplick alela mpona yo, omona ndelele moto alela mpona yo. Bolingo ezanga matoi, ezanga mpe miso, omona ndelele moto alela mpona yo. Nuance, merci. Voilà, merci, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous vous avions promis une émission où le président Gabriel Chabani Record présente l'artiste Pumba Nuance en live. Bon, mon amour, c'est mis live au nez, les cadeaux qui peut chuter. Le temps pour moi de souhaiter un bon dimanche au miraculé. Tête Tendai Maboko Bank, Mariam Maro Walter, la sublime beauté de la terre. Nous sommes à Dubaï en train de nous suivre en ce moment. Merci beaucoup à Babi Menzongo Moninga des camps de Sudaf, Yaouli Moucheni, merci à toi. Maître Bienvenu Faso, Maître Junior Moussei, Toza bongo na Yolo, na staff Mindombe. Merci en tout cas à vous tous. Bundesliga. Ouais. Bundesliga, ezosala makambo. Merci. Epesi deya combien de concerts? Ebele ebele, ezocontinue mpe kopesa nde na wana nzela bapesi ngai sous concert mosusu nde na Malaika tobeta le 21 awa na nini. Tokota kobeta samedi passé na Extrême Campagne, tokobeta le 21 ya mois oyo na Ma Campagne wana. Staff mo eza côté masala na Fabregas arepetaka. Toza na concert mo wana, et puis kala mingi te na Malaika, et puis concert na biso déjà na mai, bana Lwanda bazela biso, le Kings Lova Sibos Esadula, tozwa na Lwanda na Alvalade. Et puis na ngai. Si. Donc ngai naza, donc c'est-à-dire na mois de mai, je serai à Luanda et puis Court Alex avec le président Gabriel Chabani Record. Grâce lisusu ya awa, omoni ke tozwi manager vi alobi aosimba makambo na nga. Wana nyonso ka Bundesliga. Ah, Bundesliga. Est ce que na bavision na yo omonaka lobi moko boye tomona bino déjà, hein? Toyokaki yo na Yolo, na rond point Yolo médical wana na espace yango nini, Barcelone. Tokai masolo, les Bogar. En tout cas, Fabro. Merci aussi na yo. Bogar na présence mpona concert na biso na Prince Langola bazalaki. Ah. Est ce que vision moko te ezali ya mwa eloko moko boye ya bana ya de la mpona forêt? nga naosala- Namonaki mpe Prince d'Angola, ye mpe azalaki mokolo ya concert ya les Bogar. Mpo na nga na eloko moko, mpo na nga naosala eloko moko mélange. Naosala eloko mo mélange, comme nango mélange, naosangisa ya mélange, naosangisa bayaya na nga tout. Nayebi ke batalent na bango ekoapporter un plus na kati ya eloko na nga. Donc vision eza. Alors lokola ozoloba vision ezali kaka na cadre ya promotion, déjà émission esilaka na 14h20, mais baminute ebakisami. Kaka nde tovandi boye, le président Gabriel Chabani Record abengi, alobi plus 20 minutes encore pour live oyo elengi eleki. Mpo nango nga mpe na profite, nga mpe na profite napesa lisusu bon anniversaire lisusu ya makasi na Gelor Kanza, le Japonais de plus suspect. Tout à l'heure tokozala bongo na Bandalungwa, Divine Matota, hein? Bombela ngai gâteau ya kosamba eza te à partir de Paris. Mr nao alingako mingi, oyo alingi osala mélange wana eza Christelle Blachot. En tout cas ye mpena quoi de cœur quoi. Ye alobi mpena mélange wana azozela yango. Toswani mabe, pourquoi nabwakaki ete na s'excusaki banini. Donc voilà quoi, ekoya. Alors réaction ya master na yo moko, nayebi te yo so ozwi yango ndeni. Master na yo moko Fabregas azalaki ya na plateau oyo dimanche euti koleka, azoloba phrase moko na ngai kutu batiela yango, mais lokola nakalaki yango te, ngai batiela yango. Fabro aloba: "Ah, Davido mpe alobi, Davido aye awa, Davido mpe alobi." Yo réagir ndeni? Alobi nini Davido? Davido aye awa, batuni ye: "Oyebi Koffi Olomide? Wow, artiste nini oyebi awa?" Avant banoloba, aréfléchir, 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 après abi, hein, alobi na anglais: "Ah, Koffi." Ye Koffi, après wana Fally. Après na suka nango sikoyo abeta déjà na JB podium moko, mais ayebi nisi te, ayebi ye te. Donc bato nde basuki ye te, tanga mpe JB, nayebi te Fabregas amona yango mabe. Moni tozomona kaka badavidon mpe kaka boye, tanto mwana na mboka na bango anofani kota bavillage kuna na base kuna, makambo tutula. Omoni bavieux lokola baJB Mpiana babeta musique ya internet te, musique ya batrace TV te, mais batoucha bacouche partout, baza baicône oyo soki ndeti moto ya mboka mosusu alinga bunga, alinga ignore. En tout cas ndeti nga osepela te. Babeti musique ya inter, biso tobeta musique ya facilité. Osali mwa eloko noko twinke, bandi kobwakela yango bato. Bato bakomokomba, mais bavieux wana babeti musique ya internet te, internet ezalaki te, mais oyoki succès na Gabon. Baza bagénie, baza bagénie oyo asali na musique ya Congo, peut-être ya Afrique. Selon yo réaction na ye, ekozala faute na biso moko te par hasard oyo to nayebi te quelque part? Te, nga nayebi. Il faut sala featuring na Davido. Nga nayebi te, jamais. Nayebi te. Jamais ozala mpe bongo te. Nga nayebi na nga bacoterie. Moni soki okei na bawest Afrique wana, ofandi na baivoirien, bango tona bayebi mpenake toyokanaka te, bayebi naki oyo na oyo bayokana te. Et puis bango mo baconscient ke soki nasololaka na oyo, nakobeta lisolo oyo bayebi. Nga nasali une année na Abidjan, omonaka ofandi boye, baoloba likambo ya musicien, balingi te oyo ayoka. Non, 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 ocomprendre, balingi te moto ayeba. Bango mo bayebi ke toya bato ya baconflit. Boyo omona te ntina baproducteur na bango baya kosalisa biso babuzoba awa. Ayebi ke nazwaki artiste, tokabwani, toyokana te, atiki, azwi su. Nde mona ya yo ndenge eshuwaki. Nani nga? Ya yo ezalaki nzela ndeni, parce que apparemment David Mosopa ayaka epa na yo, azwaka yo. Te, nga David Mosopa eyaki Tony Rodriguez. Siko na kati ya bamboka na bango, baka nde na baassociation na bango, bayokanaka yokanaka. Ngai ezalaki nango bon te, ngai ezalaki ya bacoterie ka ya biso, bandeko na biso bacongolais bakendakenda kuna, badiabolisa. Mais lelo preuve du contraire, naosalaka vie na nga, naosaka vie na nga. Lelo ba PDG Shabani babimi grâce a Nkolo. Yango balobi étoile, ata obombi yango na se ya matela to ya sambetu, eza kaka étoile, ekobima. Yango nga nalobai, naza nanga pressé te na musique. Bakende na bavitesse na bango mo te. TGV tutani, TGV tutani, tomona toye na vitesse ya TGV. Nalekaka ya bango, nalekaka ya bango, naleka bango nyonso. Oyebi TGV so esala accident? TGV. Vitesse ya TGV, accident, TGV tutani, mbango elekaki to TGV tutani. Voilà, naolinga toyemba lisusu mwa moke, toyemba lisusu mwa moke. Ozala mpona plaisir. Opesaka biloko eya. En tout cas naosenga bato, Bundesliga ya mpona bamusicien Deplick siko azoya, mais naopusa bango, naozwa temps na nga. Alingi ngai ye, nayembelo nini? Papa Shabani olingi ngai ye, nayembelo nini ye? Natika Paris ye mpo na lando na Kin ye. Natika site mpo nakende village, nakomata vigile o ya motema no papara, mpo na surveille bantre na basortie yango. Nakolingo, nakolando, tokoluve, nakotinga mo partout, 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 partout. Nuance. Partout, partout. Donc il faut landa moninga partout. So olinga mère to mère mpo olingaka père, faut landaki partout. Shabani olingi ngai ye, nayembelo nini? Jo olingi ngai ye, nayembelo nini ye? Natika site mpo na lando papa ye, nakomata vigile oyo ya motema no papa yango. Nakolingo, nakolando, tokoluve, nakotinga mo partout, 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 partout. Babi oyo eza mélange ko, eza mélange, ezala mélange, eza mélange ya bamélodie ebele nga napesaka boye. Mélange ya bamélodie ebele, des réactions de partout. Christian Bella, merci de réagir. Hebdo EPSP, merci ya kolanda biso. Place ozali, boza vraiment vraiment ebele. Mpe toko mpe tokonyata biloko ebele, makambo eza kotelekomande, tobi bolingo mpe toko siko baotelekomandango. Wana rumba mpe kaka. Te, asiko toke baafro sikoyo. Afro. Ah voilà, eza kutu mie toyoka nano afro, tokomona mwa différence. Il faut commander. Ah, ah. Ah, ah, ah. Ah. Commande mama, commande, commande mama, commande, commande mama, commande, commande mama, commande, télécommande, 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 commande mama, commande, commande mama, gère-moi, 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 télécommande, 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 commande mama, commande, commande mama, gère-moi, commande mama, commande, commande mama, gère-moi, commande mama, commande, gère-moi, commande mama, commande. Mama. Télécommande, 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 télécommande mama, commande, commande mama, gère-moi, commande mama, commande, commande mama, gère-moi. 2010. Mais Santa Mikwa depuis son époque. Sikoyo commande wana, message ezali, message ezali mpo oyebi ke Deplick, yo baloba likambo ya bainsanité epa na yo ezalaka tellement automatique. Oyere mo ntango obeta commande na mono chebwe, commande. Commandez mama, commandez mama, commandez mama la musique, commandez mama, commandez, commandez mama, commandez. Papa. Je vous promets cette musique en 2019 sous les auspices, le management du grand coach, le président Gabriel Chabani Record. Yarosamba Ezati. Nous sommes au night club Le Daniela. DJ Russell aotala biso, alobi cravate oyo DJ Russell na opesa yo premier te ka ndenge nasengaka yo mingi biloko ya se ya bacrayon hein? Voilà, DJ Russell, chaque lundi chez Daniela, soirée Fara Fara ekozala bongo ndenge wana. Mais le coordonnateur ya Daniela, Jimmy Kolesha, azo préparé grande soirée moko, en tout cas dans sa eza troisième édition, soirée Mogrosso, soirée Mogrosso. Toza bongo chez Daniela, il faut que je répète, le 27 avril. Voilà, rendez-vous pris le 27 avril, soirée Mogrosso, troisième édition. En même temps azo fêté anniversaire, en même temps azo fêté pe 16 ans de carrière na ye. Et puis wana balobi c'est signé un cadeau Costa Couleur, le patron de Limete. Merci en tout cas de nous suivre de partout. Merci à Sylvie Moissa. Merci à Londres, à la luxueuse femme de Londres, Laetitia Tita, autrement dit Neymar. Merci à toi. Est-ce que on s'inspire à lelo na guitare ya Papa Lutumba? Lelo bon, toyokaka babiloko asala, tokaka babiloko asala. Ebi otambolaka na mokolo, oyika ata tolobi ka guitare ya Papa Lutumba, namoni mokolo alinga banda déjà, alinga banda oluka yango, tout ça obamba. Sikoyo nuance ya lelo, bon, est ce que tokosala magie wana, nuance? Obambi yango na guitare ya Papa Lutumba. Plaisir ozosala ngai ye Joe, nazoyoka elengi ya Joe. Joe, nazoyoka elengi na baquestion na yo ye. Ye mama, tikolelisanga boye. Ye mama, tikolelisanga boye. Ye mama, ye tikolelisanga boye. Nalali te butu mobima kolelaka yo. Ajowe, ajowe, ajowe. Ye mama, tikolelisanga boye. Ye mama, ye. Borepetaki yango. Tikole. Oh, en un instant. Borepetaki yango. Changer sous guitare, vous changez. Oh, borepetaki yango. Bon, on avait autre la question. Yes. Naleli, naleli, nabandela kaka maloba nayebisaki yo Joe, tika kolelisanga, tika kolelisanga boye Joe, tika kolelisanga boye Joe. Naleli ye, tika kolelisanga boye, tika kolelisanga Joe. Eza en un instant, eza teke ntango toya aokoma ke yoka eloko oyo tiki tiki tiki. Yes. Chanteur du clan Wenge. Animateur na yo aye te. Nakosala intérim. Oh. Oh. Kabongo yo. Babenga yo Deplick, babenganga Niase, babenganga Papa Brandi Kisasa. Totelema, totelema, tobina kasi. Oh, yengo, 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 bombani ya saso, bato na balo, yengo, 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 yeye mama yo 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 yengo, la mignonne ya Fally yengo, yengo, la mignonne ya Fally yengo, yengo, Simba ale ya Fally, ya Fally oh yengo, benda ale sala lokola mama azonokisaka mvula na nzoto yaya, sala lokola nzele oya kodelisaka mama ntango nyonso. Mama lelilele o mama lelele, mama wo wo mama lelele. Koloba musique yo oyo nini, mvula ezosala érosion, mvula tala oyo nini ezosala ale érosion na baketa pesa na base bati na solo nanga. Koloke musique yo yengo, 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 bombani nyonso tobima balo, yengo, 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 yo eh mama yo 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 yengo. Meilleur chanteur du clan Wenge. Tosi na eloko moko ya na mélange lengalenga. Lengalenga. Ezolenge yaya, ezolenge yaya, lengalenge ah. Oh, nyonso to wana kaka 2019. Oh, namoni eloko moko zodenda na nzela, nayoki lolenge kaka ozodendisa yango lokola balo bre pikidikidikidikidi. Ezolenge alata kola, ezolenge akota na ndako, ezolenge yaya, lengalenge yaya, ezolenge. Commission ya censure, commission ya censure. Est ce que yoyebi commission ya censure? Oh. Est ce que oyebi ya Didi Kelokelo? Nabeta ballon ezolenge, nalata varese ezolenge, Ah, nalata te. kokoto ezolenge, simba lengalenge ezolenge, tikitikiti ezolenge, tikitikiti ezolenge yaya, lengalenge yaya. Eza esili te, makambo eza. Mesdames et messieurs, ça se passe nulle part ailleurs, c'est dans HD Elengi, Bokozwa Boye Wapi. Toprometaki bino, HD Elengi présente la rumba de Pomba Nuance Deplick. Nancy Bomona. Et ça automatique. Tu prépares question te eloko te, mais on dira répéter ba plan mosusu nga na opposé. La fête de ce soir, oh la fête, oh. La fête de ce soir, oh la fête, oh. Kobina na craquer, oh la fête, oh. Est-ce que la boîte de bosinzo eza permis, oh la fête, oh. Soki. Eza permis, maboko likolo. Bébé, ce soir, chérie, c'est mon anniversaire, maman. Ce soir, je vais rester dedans, chérie. Elle est tellement sucrée, bébé. Dendisa yango lokola nyoka ye, Maurice bomba bolingo, dendisa yango lokola nyoka ye, Ale Christelle Blazo mama, dendisa yango lokola nyoka ye, bana lela Kongo, dendisa yango lokola nyoka ye, alalela mama, dendisa yango lokola nyoka ye. Elle est tellement sucrée, chérie, elle est tellement sucrée. Voilà quoi. Ntango mati moto aosalanga signe ya NNDD Ibagla abi omoni, ntango mati omoni ekokani lokola wana NNDD Ibagla. Taloba la technologie Gaboma, la technologie Gaboma. Wana euti su wapi? La technologie Gaboma, je vais rester dedans, chérie, yeah. Je vais te toumayer, toumayer. Donc bagabonais oyo baza na mboka bayebi toumayer so yango. Explique biso kaka mbala moko. Je vais te toumayer eza lokola ozolesa mare mpena biloko ya bien quoi. Donc je vais te toumayer. Depuis que toumayer quoi. Nasi bagabonais. Koliesa biloko ya bien, olesa na lutu toni. Mpo oluka bagabonais. Olesa na lutu toni. Toumayer, toumayer, toumayer. Ce soir, je vais rester dedans, chérie. Elle est tellement sucrée, ah chérie. Est ce que c'est comme là oyemba basujet ya société? Basujet ya société lokola neti toyebi banzembo lokola epa baridi ya misi bayilo kanto, banzembo lokola epa pauvre King Kester Emeneya, c'est-à-dire sujet moko ya fait de société na ekomelo te yoka bolingo. Naza nango déjà maintenant na bimisi yango te, fo nasala nzembo moko ya baorphelin kala mingi te. Lobi Kongo na biso ezalaki colonisé à titre personnel epai ya Léopold, nsima ya etumba ya nananana, le 30 juin 1960 tozwaki indépendance. Bien sûr que lelo Kongo eza un état indépendant, kasi na kati ya foyer enfant mineur azalaka toujours dépendant na baparent na ye, surtout soki baza nanu vivant, peu importe niveau ya classe sociale ya ye parent. L'enfant a ses droits ya koleisa, kolatisa ye, kasi yango te kosala lobi akoma iti na société. Il y a pas de sot métier, il y a te... Donc voilà. Bato nzembo nano osala te, moyembi yango ndenge. Oh. Nabi naza déjà en voie de kosala parce que tozalaki na Gloire Olangi, toto opesa badon moko ya ba Toyokaki. Homme vieillard. Donc tozalaki wana yango, mare oyo tokutaki wana encadraka bango, ye moto apesanga bulu wana. Yango nalobi ke ifo na banda nao na bana parce que lelo Au moins, osala différence. Soki na Bandal nakuta plus de 50 bana mike ya mike mike boye, nga mona afani, natuni bato tozalaki wana, nalobi: est ce que nde bana oyo baza ebele boye, eza faute ya nani? Natuni question: eza faute ya l'État to ya baparent? Nga moko na milobeli faute eza peut-être topesaka nyonso pa l'État, mais chef faute ezo revenir par l'État. Pourquoi? Parce que peut-être basalaire ekozala bien te, mais un parent mpe ntango ofandi otali salaire na yo, peut-être ozwaka 100 $ par exemple, oza na 4 enfants, oza koaider mpe l'État te mpo lobi ezweli na yo moke. Déjà nga mwana nga nafutelaki nciki ezalaka deya 600 na maternelle, mais moto azozwa 100, azwa 100 $. Pour 4 enfants. Mais pour 4 enfants. Donc biso mpe, biso baparent, faut mpe todiscipline bakobota na biso, faut mpena basala baenseignement wana ya kolakisa bato. Après mpe ekorevenir par l'État mpona salaire ya baparent. Voilà bathème mpe bokoki koexploiter. Nga nasenga yango trop ke tosala baémission mo réfléchi, tobengani bamusicien mpo toloba na trop nde toza boye, tozalaka koye olati manete boye, bandi kolobaloba mpo tobola litoi. Mais jour mosusu mpe bobengaka biso 5 6, toye tozo réfléchir, bato na bapalais bakocomprendre ke ya ye réflexion na ye esuka awa, niveau d'étude na ye mpena yango oyo. Voilà, obengisa biso mpe bongo. Gloria Olangi, barelation bino na Gloria Olangi ezalaka professionnel mpo komona bino, Gloria Olangi journaliste, yo musicien, mais boki kopesa badon wana ensemble, on dirait couple. Wana na ndeko na nga, nakowanga na ye te. Bosali fondation bino mibale. Na fondation ezalaki ya ye, abengisi nga na participer. Ah, l'artiste. Okay. Voilà, donc ata ndeko na nga, rien à voir o makambo mosusu. Puisqu'on parle de tes relations, quelles sont tes relations avec Héritier Watanabe, l'artiste? Bon, Héritier asala musique, mais pour le moment aza na nini, na Angola. Angola. Voilà, c'est bon, oyo nayebi ka yango wana. Te, vos relations. Te, moni. Tolobaki awa ki aza na Angola, mais vos relations, parce que la dernière fois en date, Omoni ke so eza nalobi- question euti. So nalobi eza eza mpo namona mpe artiste na TV, nayokaka mpe bainformation na ye, nako ignore yango te. Mais côté ya kotoyaka na côté nga na kotoyaka, toza tosala na bo. Mais qu'est-ce qui s'était passé na Kauka, je pense, sur un stade 20 mai? Na stade 20. Okendaka kobeta balle, okendaka kobeta balle, après balle wana ekoma affrontement. Ah non, bato balobi bapesa information, babenga akende na nga balle, c'est tout. Ezalaki kaka tozobeta na nde mwa jogo na sopai bajoueur ya côté na bango, na dribble bango nde makasi. Par après, bon, natali kaka 4 jo 5, bango mobakisama. Non, c'est déjà bon quoi, faut kota da na motuka koleka. Après na nsima nango machette ebimi. Non, c'est déjà bon, ngasi nakendaki. Soki naino C'est déjà bon. Responsabilité, c'est Mais eza mamba bitumba te, eza musique. Eza musique. Voilà, bato bazwa yango na bacontexte wana te. Balingi kozwa, azosala bon chemin na auta kobeta Atletico, abetaki sunde na mabord, faut ezala concert na tala baimage eleki très très bien, voilà. Parole de l'artiste. Parole de l'artiste. Voilà, merci à toi, docteur Magali Yala, en train de me suivre en ce net moment. Ninel Yala, tout au fête anniversaire, il est très bien na Daniela, et en même temps, elle en profite pour souhaiter un heureux anniversaire à Samuel Waleba Afande Le Baron, qui vit au Canada. Voilà, Samuel Waleba Afande. Merci na ndenge ozosala que Canada est à la rapé HD Elengi. C'est quelque chose de très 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 bien. Et je n'oublierai jamais de saluer comme ça Bipali et ainsi que François Mwamba. Et ça l'a vraiment bien, surtout ensemble. La plateforme initiée par les amis de la RTNCD qui nous suivent toujours. Merci pour le soutien. En tout cas, autant à Bino rapidement. Bon dimanche à Anitati, à Eva Likide, à la RTNC2, Niki Atundu à partir de Londres, Joe Matulu, au Monangai, Joe Matulu, Micheline Taboula séduisante, Moutama Tumboli, et sans oublier l'élu Blandine Bouetou, ça c'est la RTNC2, les amis de HD Elengi. Merci, na soutien indéfectible Nabino. Merci à mon assistant Mike Ndengue. Merci à la beauté kassayenne Claire Missenga, à Fissapi, au coordonnateur des amis de HD Elengi. Lui, c'est comme cela, mon ami Olivier Bouka. Merci pour notre soutien. Oui, déplique Pumba Nuance, ba répétition ezalaka mpe ouvrable na bato nyonso to ezalaka wapi programme ezali? Likolo toza awa na espace Lelimba awa lundi. Ah ouais. Puis, na rond-point Willery. Na rond-point Willery, donc bato lobi baya na espace Lelimba, bakuta biso wana déjà partir ba 13h ti 22h, tozala na biso wana. Après, mercredi tozala na India numéro 6, ka esika torépétaka, parce que tobakisi boye mpona topréparer Angola. Ah, donc comme na deux places à répétition. Voilà. Lundi na rond-point Willery, espace Lelimba. Na mercredi, na India, mercredi na numéro 6 India, na numéro 6 na Kasavubu. Bana profiter na pesa Blanchard Kabanga, Paolo Doto Santos, bambote na yo le boss. Et puis Papi Masekou, bambote no le pétrolier, Pablo Kimbeni, vient nanga Pablo Kimbeni na opeso bambote, Blaise 600 Mabele Pete. Mabele Pete, Pete na Pete. Toujours Dadi RBG, Baudric Matadi, Yannick Shon, toza na ye déjà wana, ya Willy Moucheni, apeso bambote ebele mon vieux, et puis président Adonis Ngamani, bambote na yo ebele, et puis mama na biso Julie Kintima, apeso bambote ebele. Donc voilà, tolingi Congo mingi. Merci na PDG Chabani Record pona management oyo andimi pona déplique, donc tokomi déjà assuré quoi. Assuré, ya osam- Donc, assuré. Ya osam eza te. Donc, nyonso eza Feza Bouki à Matete, merci de nous suivre. Ma consoeur Diane Walelo. Hein, Diane Walelo azaka toujours fidèle na émission. Merci pe na yo lokola Fanny Longi, Fanny Longi moninga ya Magali Yala docteur. Grand, grand, grand merci à toi aussi. Nous poursuivons cette émission en train de... Voilà, nous allons rappeler à tous les téléspectateurs qui nous suivent dans le monde, de partout dans le monde, que désormais, il suffit de vous procurer le décodeur Orao TV. Tandis toza boye, ata na 6 heures, ata na 24 heures, ata na 2 heures, soza na décodeur Orao TV partout dans le monde. Congo Web Télévision en clair et en temps réel. Merci beaucoup au président Gabriel Chabani Record. Cette émission se termine ici sûrement avec la mélodie de Déplique Pomba Nuance. Mais quant à moi, je dis merci à Maurice Jugandour, merci à Freddy Kipimo, merci à mon réalisateur, le chef Enel Didi Agla Double Brassard, merci à Alain Bolikango qui était derrière les trois caméras. La rediffusion de cette émission déjà à minuit, on se retrouve déjà à minuit et sinon demain lundi à 13h30, ça sera la rediffusion. Quant à moi, je vous dis bye. Prochain numéro dimanche prochain avec un autre invité. Problème epai ya mbanda chérie libala ekoti ndoki yo naza mwango zama maye nalali bolingo. Balobi 20 minutes de plus. Wana esi elekaki ya se sikoyo. Oh, concert d'Angola. Voilà, Namé. Sera en direct sur Congo Web. Oh. Manacha. Ebandi déjà. Ebandi déjà, babi en direct. Concert na biso ya mai donc bozongo en direct. Et ça zuwa te quoi. Moto. Na boyi bobenga vie boko motindele tindele ba message en tout cas na mwa malamu. Nuance. Nalali Shabani mama ye. Nalali Shabani record.